Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi pe matondo na fidélité bozali kokoba kotalisa na Kin Live bansango na mukuse yango yo Union européenne ebengi Rwanda ya kotika soutien nyonso na ba M23 pe kolongola ba troupe na ye na est Congo démocratique mojalisi ya Union européenne na Grand Lac Joam Borgastam nde atalisi yango sima ya boyamba minaye na mokonzi ya Sénat Sama Lukonde Kyenge. Échec ya sommet ya Luanda liboso ya ba diplomate accrédité na École Congo démocratique Thérèse Taïkwamba ministre ya misala libanda ya Congo RDC atalisi ete communauté internationale asengeli kozwa mikano contre Rwanda kasi kotikala na maloba ya pamba te po annulation ya sommet ya mutu ya wana ezali sabotage ya ba effort ya École Congo démocratique na mokonzi ya mboka Rwanda Paul Kagame. Forum pour na paix na etuka ya Chopo, vice-premier ministre ya intérieur et sécurité Jacques Chabani a commis mardi oyo na ville ya Kisangani pour na lancer ba travaux o esengeli kolumisa ba résolution et kosala ete boyokani kati na ba communauté ezala malamu. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili ko lancer société congolaise ya aviation ya Sika Air Congo Milulu elengelami mardi 17 décembre na aéroport ya Njili na koyoka vice-premier ministre ya transport Jean-Pierre Bemba Gombo société ya mboka o ebandi na ba avion mibale na ebandeli ya mbula nango ya mibale ekokoma na ba avion zomi sima ko contrôler ville ya Kinshasa école de Afrique pe mokili to ya kaliboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango ignorance ya latin moko na moko ayeba beaucoup bien masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bote bandeko balandi pe matondo na fidélité bozali kokoba kotalisa na Kin Live édition ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Union européenne ebengi Rwanda ya kotika soutien nyonso na batomboki ya M23 pe kolongola ba troupe na ye na est Congo démocratique. Mbela ya représentant spécial ya Union européenne na Grand Lac Joam Borgestam sima ya bomaminaye na mokonzi ya Sénat Jean-Michel Sama Lukonde. Mikolo mibale sima ya échec ya sommet ya Luanda mokonzi ya Sénat Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge ayambi mardi na ndako na ya mosala ya Palais du Peuple délégation ya Union européenne na bokambami ya Joam Borgestam mojalicito représentant spécial ya Union européenne na Grand Lac na bokutani oyo balobeli déception ya lisanga ya bikolo ya Europa kolandisama na boycott ya processus ya Luanda na Rwanda oyo boyaki komonisa elongi na tripartite week-end moleki. L'Union européenne a été très claire qu'il faut que le Rwanda retire ses troupes de l'Est de la République démocratique du Congo et qu'il faut aussi que le Rwanda coupe le soutien pour le mouvement M23. Nakoyoka Borgestam, Union européenne epesaki maboko makasi na processus ya Luanda po ezalaki mutuya pambate ba leader pe bambula matadi nyonso ezalaki engagé na processus. Comme vous savez, Madame, l'Union européenne a fortement soutenu le processus de Luanda. Les peuples dans l'Est de la République démocratique du Congo qui ont souffert tant et continuent de souffrir, ils méritent mieux. Ils méritent un engagement plus sincère de tous les chefs de gouvernement, de tous les chefs d'État. Représentant ya Union européenne à Grand Lac, atalisi pe na mokonzi ya Sénat ete Rwanda sengeli kolongola ba troupe na ye na est ya RDC pe kosukisa soutien na ba M23 na ngambo mosusu mbula matadi ya Congo démocratique pe asengeli kotika coopération na ba FDLR pe ko démanteler bango pambate biteni nyonso bazwaki engagement wana tolobi Tiboko Yoka. Échec ya sommet ya Luanda liboso ya ba diplomate accrédité na École Congo démocratique ministre ya misala libanda atalisi ete communauté internationale esengeli te atikala na maloba pamba kasa sengeli kozwa mikano contre Rwanda pona Thérèse Taïkwamba Wagner annulation ya sommet ya mutu ya wana
ezali sabotage ya ba effort ya mbulamatali ekolo Congo démocratique na mokonzi ya mboka Rwanda Paul Kagame. Nalobaki yango na ebandeli forum ya paix na etuka ya Chopo, vice-premier ministre ya intérieur paix sécurité Jacques Chabani asili kokoma mardi 17 décembre oyo na ville ya Kisangani pour na lancement ya makita o esengeli kosuka na ba résolution ekopesa nzela na kobika na kimia pe boyokani ya ba communauté locale. Na bokiti na ye libanda ya mpepo ya Bangoka na ville ya Kisangani, vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Jacques Chabani o aye kopesa nzela pona bobandi makita to forum ya paix o ezali na ntina ya réconciliation pe développement ya Chopo ayambamaki na gouverneur ya Etuka Paulin Lendengolia Lebabonga pona patron ya territorial makita o ekosala mikolo misatu esengeli esuka na ba résolution ya ntina ekopesa réconciliation durable, cohésion intercommunautaire pe kimia o ezali mutuya pona développement ya province. Tournons ensemble cette page du livre de notre histoire commune. Leaders locaux, leaders politiques, coutumiers, religieux, membres de la société civile. L'heure est à la paix, l'heure est à la cohésion. L'heure est arrivée au vivre ensemble et au développement de la Chopo. Pour le gouvernement de la République, la cohésion pacifique entre les communautés locales et la coopération entre les différentes entités locales doivent davantage être renforcées et devenir des points d'appui pour le levier du développement à la base. Boiba etelikanisia forum de paix à Chopo ezomaki na visite ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na Kisangani kolandisama na boputani kati na bambole pe balengola pe lisusu kowelela mabele kati na ba village ezwami na ba province frontalière ya Chopo. Nous sommes très contents de voir que tout ce que nous avons attendu se réalise à partir d'aujourd'hui. Alors nous pensons que ce forum sur la réconciliation, sur la paix pourra mettre tout le monde autour de la table pour que ensemble on identifie les causes qui sont à la base de ces conflits et aussi les moyens, les remèdes que nous devons exploiter pour extirper ces conflits une fois pour toutes, que la réconciliation revienne de manière à permettre le vivre ensemble aux différentes populations de la province de la Chopo. Tolobi Tibokoyoka. Na lobaki yango na ebandeli mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili ko lancer bobandi ya société congolaise ya aviation ya Sika Air Congo Milulu elengelami na aéroport international ya Njili na koyoka vice-premier ministre ya transport Jean-Pierre Bemba société o ebandi na ba avion mibale na ebandeli ya mbula yango ya mibale ekokoma na ba avion zone. Cette initiative audacieuse vise à faire d'Air Congo un véritable fleuron du ciel, tant au niveau national que international. Le nouveau Air Congo se concrétisera par l'arrivée de sa flotte, qui se déclinera en plusieurs étapes. À court terme, Air Congo a déjà reçu 2 avions 737-800 ici présents devant vous. Dans moins de 6 mois, la compagnie acquérera 2 autres 730-800, portant ainsi son total en moins de 6 mois à 4 avions. En moins de 1 an, la flotte comptera 6 Boeing 737-800. En début de la 2e année, Air Congo prévoit d'ajouter 2 Boeing 737-800 ainsi que le Dreamliner 787 qui fera au total 10 avions. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na centre financier ya Kinshasa, Milulu ya bofungoli colloque ya enseignement supérieur et universitaire édition 2024 et lengelamaki lundi 16 décembre. Mabongisami o esalami na ministère ya ESU na thème repenser la RDC, les étudiants congolais moteurs du développement
ezali na ntina ya kokela manaka mpona kokotisa boyebi ya bilenge ya RDC na bofuluki ya secteur agricole pe misusu ndenge posa mokonzi ya mboka ezali. Na maloba na ye ya bofungoli makita, mokonzi ya Mbulamatadi Judith Suminwa Tuluka atalisi ete milulu oyo ezali mpona komanyula bakokoso ya secteur agricole pe ya entrepreneuria ya bilenge, secteur ekelaka mosala pe ezali priorité ya yambo na vision ya mokonzi ya mboka. Na koyoka mokonzi ya Mbulamatadi, mibeko ya lelo epesi nzela po ete na bitelo ya likolo to ba université makanisi ekende na participation active ya esprit entrepreneurial. Mokonzi ya Mbulamatadi Judith Suminwa abengi ba université pe ba institut supérieur ya kosala ete na ba milliers estudiantins ba génie congolais ba lobelaka mingi penza bosenga o ezali na marché du travail. Chers enseignants, chers professeurs, vous êtes les gardiens de la transmission du savoir et d'une transformation positive. Je vous encourage à initier pour les étudiants des projets innovants qui facilitent l'autofinancement et les préparent à devenir des entrepreneurs autonomes et des leaders de demain. À vous, étudiants et étudiantes, saisissez l'opportunité, impliquez-vous, apprenez et innovez. Kotala motuya ya makita oyo, Marie-Thérèse Sombo, ministre ya ESU, apesi matondi na mokonzi ya Mbulamatadi pona implication na ye na ba initiative elingi développement économique ya mboka. Cette approche va donc permettre de doter les étudiants de l'esprit et de la capacité d'entreprendre les activités génératrices de revenus pour leur propre bien-être et contribuer ainsi à la croissance économique de notre pays. Mokonzi ya Mbulamatadi azali komipesa pour la diversification ya économie n'école au Congo démocratique. Tolobi Tiboko Yoka. Modification to changement ya Mobeko Likunzi, mokano commission mokonzi ya mboka akochana isika ekozwa yangonde ekosalama pour na sénateur Pascal Bitika. Félix Tshisekedi atikali na kiti ya bokonzi kino akolemba pouvoir. L'homme politique le plus populaire ya Maniema, c'est Augustin Matata Ponyo. Yo bimeli no apu ngangani no koti po ocha Augustin Matata Ponyo panzi likolo. Te na te panzi likolo passer dans za mayele kolekaye. Spécialiste en macroéconomique. Macroéconomique za mayele te. Mais lelo nga na ba vidéo na kopesa yo oyo ye Matata ko finga nga na kotanga kombo na. Yango to mona na élection to le cas sénatorial na betiye. Honorable Pascal Bintika, tokansaki Matata Ponyo la fierté pour Nabino, bana Maniema, mais au révélé que yo oliki na maïl. Donc c'est-à-dire yaza maïl et le kola yote. Ah vraiment ya leki ngate. Voilà. Yo na maïl na yi. Donc na maïl mais nga lobi ta leki ngaite. Pour na lobi ndengona. Po na mukio nga na dana. S'il te plaît. To ke malem bo équipe nationale. Bo ba bino za makasi nga pe. Une abwe. Apparemment lengi si yo. Lengi ngate. Obanaki bien, obanaki bien. Po batwa yoka. Mbanga oyo ezaka po za peme na fachi to transhumance oyo salamandeni. Nakenda oya nakutana na boss namona degré extraordinaire ya simplicité. Il y a un président de la République, garant de la nation, commandant suprême. Il reçoit un villageois de Maniema, à Sengelinga Maï. Il me met à l'aise. Pendant plus d'une heure, il m'a mis à l'aise. Yo peut-être l'équipe baninga na kindokite. Changement ou révision de la Constitution. Position non ezanini. Donc on a pas le à vous ordre. Au moins on a pas le bien to bi iyo. Oya lo biona yango wana. Soki révision ndeko simba tokei. Soki eza changement tokei. Na so ngana da général bena parmi ba généraux ya fachi. Au moins biloko. Po to banango so to banango na ba 2027 nga ba honte. Ba ngi ba s'éterniser na pouvoir. O wana pouvoir ngo to tika ngondeni. To tika ngondeni. Mais 2028 élection. Le mandat pouvoir 5 ans renouvelable une seule fois. Ba biloko wana nga kuna te. Na minute to ana nuke constitution faut to changer. Awa to balusa. Ou bien to balwa nyonso. Likamango ya changement ya constitution ou révision. Na bureau à Sénat apparemment vous étiez hésitants tous alors sauf José Kalala Wakalala, premier vice-président ou à travers AV Basalaki déclaration ni président Sama Lukonde ni Bati Lukwebo yekuta sali ango kalamingite vous étiez trop hésitants parce que bozo banga likamunde kozula lobaki awaki na changement wana pe ba kolongola Sénat te Sénat kwete Steve Mbika a ça déjà pétition depuis. Supprimer c'était ça votre
ya koloba Sénat tout koloba quand to loba tout tant biso ba généraux boy to bimi ba ke makambo ko peso ko bien lengi ba ke TV siko ba na makambo po wana okita siko manyema mona ba plein mona no panza ngo siko po matata uti kuna to loba makambo na ye kuna siko pona contre constitution o dia diabo d'ailleurs na chauffer déjà na ko ayebi ngope angena tumbola ngai na o kende kuna na ko bisa makambo so clair nga. Dernièrement à Bruxelles, Fayouluna Moïse, Tibalobi, il n'y aura ni révision ni changement à la Constitution. Fayouluna Moïse, tu es bango. Tu es bien bango, tu es bien tiré lokolo. Ba ça les logo té, bango se dé. Pour tout beta bango déjà, tu beta bango. Ba génio sur la politique, bango ba vana bango. Ba zira ti mongolo mandat faché aussi là tu tu pas kolinga kotika sur ndengeni ne faché kolinga to tambo. Assemblée nationale Christophe Mbosonko Diapwanga elongi ko faire adhérer ba sportif kinois na likanisa mokonzi mboka ya kobongola mobeko likunzi na terrain municipal ya Bandalungwa. Vice-ministre ya justice Samuel Mbemba aibaki na kotalisa mabakala ezali na mobeko likunzi pe mutuya ya kobongola yango. Na kimono lokola sportif ya solo, vice-ministre ya justice maître Samuel Mbemba Kabuya akotaki stade municipal ya Bandalungwa esika eponamaki pona kosolola na ba sportif ya Kinshasa sima ya district ya Lukunga Changu pe Moamba dimanche 15 décembre 2024 ezalaki tour ya Funa po ete CRD lingomba politique ya honorable deuxième vice-président ya Assemblée nationale Christophe Mbosonko Diapwanga etalisa leadership na ye na ingomba mokonzi Kinshasa pe loyauté na mokonzi mboka Félix Tshisekedi na kopesaka maboko na likanisi ya réforme ya constitution na ambiance ya kitoko. Maître Samuel Mbemba, secrétaire général en charge ya bilenge ya Convention pour la République et la démocratie, aibaki na kobenga ba sportif kinois, ya komatisa vigilance, kotala bomati ya insécurité, ya ko conscientiser bakuluna, pe abengaki bango ya kopesa maboko na likanisi ya mokonzi mboka ya kobongola mobeko likonzi. Ngai moninga na biloshe, nazali kokende kosamba, pona moka Congo, bisika ebele, nenge présence atia nomaki ngai place nazali kokende kosamba naza kokende kokuta bazoyebisa biso ke Rwanda aza na droit akota na mabele na biso distance ya 300 km balobi Rwanda aza na droit kokota bongo po makambo wana eza na kati ya constitution na biso na article 217 na kati ya constitution na biso biloko eza ebele oyo ezosenga ke tochange yango ntango bozomona constitution ya boye tochange yango tochange te milulu oyo esukaki na kotika ba pigeon ba pumbwa elembo ya kimia pe ba komba ya judo wapi vice-ministre Samuel Mbemba Kabuya alongaki judoka ya catégorie poids lourd na Ipon Sonage. Tolobi Tibokoyoka. Concours national ya admission na ba école militaire ya école Congo démocratique et sila ki kobanda dimanche na mabele ya RDC Mobimba na Kinshasa. Lieutenant général Rwabasirwa commandant général ya ba école militaire nde aibaki na ko lancer ba activité na misu ya commandant adjoint ya 14e région militaire lieutenant général Rwabasira Ruyumbu Obed commandant général ya ba école militaire aibaki na ko lancer concours national ya admission na bitelo ya mapinga école Congo démocratique édition 2024 na malobana ye atalisi ete mokonzi mboka commandant suprême Félix Tshisekedi Chilombo alingi bilenge ya mayele pe abetisete na méritocratie. L'armée a besoin de ce qu'on appelle la méritocratie. Le commandant suprême a besoin de jeunes intelligents. Na likambo etali organisation, lieutenant général Rwabasira Ruyumbu abetisete na représentativité ya Bassi. Donc aujourd'hui, comme je le dis, il y a un grand pas qui est fait. De l'année passée à cette année, on est passé de 900 participants à 1700. Et donc ça montre combien les jeunes sont déterminés d'aider leur pays dans la défense et l'intégrité du territoire national. C'est pourquoi j'encourage une fois encore nos parents de sensibiliser nos enfants, pas seulement les jeunes garçons, mais aussi les jeunes filles. Sima ya koleka na concours, ba candidat ya basipe mibali, batalisi ete bazali na kondima na lolenge mumekano eleki. C'était pas facile, mais quand même, j'espère que
on va réussir. Ce que je peux vous recommander, vous qui restez à la maison, de venir participer. Je sais que Dieu va vous faire grâce. Nous tous, on va réussir. Les examens sont bien déroulés. On a fait l'examen de la culture générale, le français ainsi que la mathématique. Sans les jeunes, notre pays sera vraiment foutu. Donc je demande à tous les jeunes qui ont la bonne foi de servir la nation, ils viennent. Nanzela ya komikotisa na molongo ya mapinga ekolo etalisi posa ya bilenge ekolo Congo démocratique ya kopesa maboko na ntina kobundela mboka RDC oyo lelo etungisami na bitumba na eteni ya Est. Tolobi Thibaut Koyoka. Zoto ezanga bomoi ezalaki découvert na population na balabala de la paix na commune ya Kisenso na koyoka ba témoignage ndeko oyo awei azali victime ya accident kasi lokola esalemaki na butu ya lundi mukumbi o atutaki asili kokima ya passe ezali ete ndeko azangi pièce d'identité. Le biso to wite Kristo zoya okomi quelque part awande tomoni akwei moto ya 3 pine matie likolo ya 2 pine lisusu yoko matasu likolo na somo wana nde ale na kokaki tengai na somo wana nde bayaki ba polisi bayeba misu batiki batali bayatala wana ale ndenga tetemela kuna donc na kokandi somo nde ba moto ne mataki na likolo 3 pine musu yoko landa lisusu likolo loka kuwe zalaki tembe yango kusema kande balongola kende bayo matai awa nde ko tondi biso tanso awa kotala somo nde yango na tonta na bona bike fakufa po shot wana eleka bya makasi azaki na bapareil na ba biloko j'ai basi ya bapareil ba ndeko toluka ça l'effort ya ko changer penza comportement parce que biloko ba poisa malamu ndeko tanga kufuko ba biloko na ye ba biloko nyonso ezaki en tout cas acte wana eza condamnable ya responsable akena ba pièce même ba pièce d'identité na ye jusque le mona na kite yango moni alali awa anda butu la police balali na ye sina nde toza na ntongo wana batutaki elobi na moto azalaki de passage tutaki na moto mais eza mpena ya normal mpena te azali kwa mwa toke. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Koma kola lopango na $1500 ya pamba kasoko futa be $500 mususu ekolanda moke soki pe olingi okoma patron ba bus ya sika 00 km na ba moto ezali kopesa na nyongo na président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kolo lopango na suka ya sanza pe kolongwa na vie ya kilocataire na Kinshasa, président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kolo lopango na ba concession na ye lopango ya 20/20 ezali na $1500 ya pamba kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage au kozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga 1PD ba dépôt ya mabaya ba dépôt ya ciment ya batol pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo ba forage ya mai pe mibange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona kosilisa chômage na RDC, président Ziko Mukanga aye na opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4500 ya pamba, avance ya $2000 ya pamba. Pe ba bis ya VIP ya transport na $30000 ya pamba, avance $10,000. Ozwi bis ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na deuxième niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Ziko Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Ziko ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Thibaut Koyoka.
Kobembuka na mikili ya poto ekomi soldé na agence de voyage Tour du Monde Service na nzela ya promo fin d'année na $800 ya pamba ozwi visa aux États-Unis, Canada pe Europe. Kaka ndenge bayibatalelaka Nzambe bayokisamaka soni te, Congolaise na Congolais oyo balukaka visa na nzela ya agence de voyage Tour du Monde Service bamonaka mikili ya poto na facilité. Lokola ba expert na mambi matali ba démarche ya kozwa visa, mayele na expertise ya TMS et pesi ba kinoise na ba kinois en particulier pe ba Congolais en général et belé ba visa ya kokende na Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen pe bipai na bipai. Lokola na Tour du Monde Service ezalaka un coup une flamme. Charlène Banza o asalaki confiance na TMS azwi visa na ye ya Canada ndenge bozali komona na bilili bomo meseno ngulu ya kapela pentaba eliamaki sans plaignant lolenge ya kopesa Kinshasa au revoir. Ngapi na salaki confiance ya moto komia. Donc c'est sûr, c'est vrai. Lokola TMS asukisaka ba démarche na ye na nzela te, Charlène Banza azalaki accompagné na ba équipe ya TMS na aéroport ya Njili wapi azoki mpepo mpona kokende Canada. Tala ye na Montréal, bisengo na bisengo. Moto akosa yo te ndeko, adresse ya kozwa visa na facilité ezali kaka Tour du Monde Service. Méga promo fin d'année pe ezali na $800 ya pamba okei mikili ya poto na pete. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge na commune ya Kalamu, référence Carrefour des Jeunes. Kasi pour na réseaux sociaux, landa TMS na page certifiée po badongolo misu o bazali kopola ebele à 0 bakomi kosala nyamu kino na ba page Facebook bakomela paiement na TMS visa nde visa tolobi tiboko yoka. Bokono misu na minu ekomi kozwa lobiko na bokasi ya Fondation Oila na nzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique o ezwami na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya minu pe ya misu ekoki po Fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo balinette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba ibasa la ba smartphone pe ordinateur ezo salama na super optique et siliwana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi netomati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Communiqué nécrologique. Famille Mukuna, Deli, Maria, Betty Lusamba, PDG Freddy Mwamba, Bazali na mawa ya koebisa na baninga pe bayebani, liwa ya papa, Koko, Noko pe beau-frère, révérend pasteur Mukuna Ngoma wa Kelekele, ou azongisaki molimo le 5 décembre 2024 na Kinshasa. Programme ya matanga epesami boye. Mercredi 18 décembre 2024, veille mortuaire na salle Kofi ezwami na balabala Kulu na commune ya Gombe, référence Sosimat. Jeudi 19 décembre 2024, nzoto mowe ekobima pe kozala exposé na morgue ya 51h na ngonga ya 8h, pe sima ya ba hommage
bokundami ekosalama na cimetière ya nécropole kozelaka bobimi ya nzoto mowe na ndako ya malili matanga ezali kosalama na numéro 19 ya balabala Mfumusaka na commune ya Lemba na quartier Rigini, référence église tabernacle ya pasteur Barouti. Tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande magazine Kin Live esuki tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique et rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki Dani Mulumba botika na kimia na mbota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.